qui mia na kolo yesu masiya nga prophétesse na bino tabita na ye kaka mpona kokuba continuité ya témoignage na biso na ye kokoma na bisika oyo mwana mwasi oyo nzambe abikisaki na malade ya diabète aye koya na semeki na ye alobi na ngai mama Joséphine oyo aza ndeko mobali na ngai azosala te ntuka na ye osunga ye na baprière mpo kosala po aza père de famille me mosala eza te nga beza problème te tokobondela nzambe nde mutu apesaka misala nzambe nde mutu asalaka bato bakoka ko protéger ma famille na bango en tout cas tokobondela na nzambe akosala tokobondela na ye kopesa ye prière ya prospérité financière na ye kopesa ye toandi kosambela mutu azalaki na bakana ye ezalaki na bato ebele babanda koya mutu en tout cas azalaki na problème na ye nzambe abandaki kosala nzambe abandaki korépondre ça dépend ya ka ya mutu na mutu ndenge babandaki koya na problème na bango e kosala mwana mwasi oyo wana alobaki na ngai ke apesinga bandako mibale nzoka ni mwana mwasi wana azalaki main koma mona kiki nazaki na bandimi ya ambassadeur nazaki ba bandimi ya bato minene bango ndenge bayaki nde garçon wana ayaki na ye bayaki po ba escroquer bato na kati ya église alors bango le bayaki na yebito soki babanda komona nga naza prophète lokuta soki naza nganga soki naza nani na yebaki idée na bango te bango bayele ba jeti na kati église bayebo ba escroquer yango wana lobaki na ngaki akabelinga bandaku po bato mususu le bakomona a escroquer pe bato mususu mais nzambe oya bomoi oya nguya oya capacité ka ba prophète makambo wana akomisaki etina suka ameba ndeko nanga mwana mwasi oyo azaki na malade ya diabète azaki motema moto bato oyo soka moni muta kabieloko yepe akomi agité so fi wana azoyelanga ba téléphone azoyelanga ba plante ya cher azosombelanga ba négoce bilamba koteka alors owana mususu soka modi bongo motema ematiye ngala zopekisa tika boye mwana mwasi wana zotidie ye nzamba lakisa soki aza nani azoya kucha confusion na kati église mutu moko aninga na teto ala bolanda makambo oyo ye azosala te melenga azosala bongo oyo wana zaki na malade ya diabète azomona mabe nzoka ninga nazo protéger bango nazolinga te église ya nzambe réputation ebeba po batebele bakoma kobebisa ba réputation na kati ya église